Entourage à faire ego là, il faut te féliciter Bino. Bravo na musala boza ko sala. Bozo la ki sa grandeur na Bino, maturité na Bino et puis bozo pe sa valeur na mutu oyo boza ko soutenir, mutu oyo boza ko mema liboso, mutu boza ko tombola. Kombo na ye faire ego là. Ba gladiateur, ba wario, ba wario te ba gaulois, ba bataillon ya faire ego là. Félicitations. Merci pour le courage de ma camboza pour la kisa. Comment expliquer que Ser Nabiso Moko Boekombo nae Magali Kongolo, je passe Magali Kongolo, a longwe kolobela fere gola, a tiki nae ma kambouya fere, a komi warrior, a zo finga fere gola chaque jour. Na tika la jamais komona, ba golwa ba komi sangole ti problème. Ba golwa baza ko kipepe ma kambouana te. Ba bataillon na ba gladiateur baza ko kipe makambu wana te. Bango baza kaka focalisons sur faire ego la et son art. Bango baza kaka soutenons faire ego la et ses œuvres. Mais kota mupanzi na zo comprendre te. Jaël show, Jaël auti ko longwa. Soki alongwe na ebite ndenge zo mona na ke alongwe F victime, alongwe warrior, akomi na mutu na soki mutu ya wata. Pourquoi yango eme ezo pe ba ezo se pelisa ba waro te pourquoi ba waro ba komisi yango problème nini nde Jaël Show amemi na mupanzi ya ba waro oyo bazo banga ke soki ba bungisi Jaël e komemela bango problème pourquoi bazo banga départ ya Jaël pendant que Magali Kongolo alongwe na ye Bagola bazo ki paye te. Eza neti transfer. Oyo alongwe koto yo mousu pe alongwe. Bango yo so basi. Pourquoi kote moko boza konkomi bo komi siyango probleme. C'est comme si soki Jaël azate bawaro bako kufa. Soki Jaël azate fali asili. Pourquoi bo komi siyango boye. Pendant que Magali Kongolo alongwe na ye na mpete. Azo finga. Natikali jamais koyoka bagolwa baza kofinga Magali. Bagolwa bazo kipe Magali te parce que bayebi ke Magali akoporte eloko te na carrière ya faire gola. Atikala kobakise eloko te, atikala pe kolongola te. Ako kende na ye soit kozonga ekobakise la pe bagolwa eloko te parce que Magali azana Kongo akosomba akofuta ka pe billet ya kende poto te, akofuta pe billet ya arena te. Akosomba yango te. Alors eko joue na makambu ya faire gola te akende atikala eko jouer e osale lo kote mais kote bawaru Jaël Show depuis a longwa e komi mame e komi mwasi mususu soki Josepha soki Josepha nani soki Chaku mwasi wana aepe na ba vérité na ye a komi kolobela makambu ba visa ndenge toze kolobela bino bozolo ba bozi ba visa ebele. Est-ce que ba visa wana eza ba visa pena ya solo ou beza ba visa ya business ya bangulu? Lelo bomoni ba realité o eza kobima. Josepha akomi kolela. Apesa ba mbongo na ye pona kokende ezalaki ba visa nango ya normalité. Ezalaki ba visa ya kosomba. E komaki nango neti commerce na maboko ya fali. Commerce. Na lobaki na emission moko boyeke. Fali a risqué prison. Makambo comme la papa wemba, bangula papa wemba, et mema ye musika e, akota prison. Makambo oyo, Fali a zo sala neti ami longoli na kati, akoti si, asali neti F victime mouto sali makambo a visa. Me a zo bosa na ke F victime, elba ko makaba lekyo to mona ka na réseaux sociaux, ezalaka groupe Fali ipupa. Donc aza parmi, aza chef, aza moteur ya makambo oyo. Batunyo so oyo nani Jaël Show kozwa visa azwa kitepo aza soki nani ezalaki kosomba ifalaki afinga batu po ape azwa visa ezalaki contrat batu ba comprendre katia ke signifie contrat mususu ezalaka verbal mususu ezalaka écrit oyo effectivement asalaki ezalaki contrat verbal osali boye na pesi yo boye soko sali boye na kopesa pe yo boye. Jaël Show alobi, pona kofinga Virginie Manganga, ba pesa ki ye $200, envelope ya 200, pona kofinga. Donc, ezalaki kontra, nga na fingi,
na kozwa mbongo sika pona ko kende na niveau ya poto il faut na baby ça sika a ke côté il faut qu'il y a baby ça a baby ça réseaux sociaux na mafinga po kende poto ce que j'ai le show a fait a zwaki musala musala pe e futiye ezalaki eloko dona na vie eloko ya pambe ezalaka te makambu nyoso na mondo to monaka ezalaka na intérêt Fali azaki na posa ba fingela ye kufi, ba fere, ba tunyoso. Au retour, akopesa ba tu visa. Ce qu'ils ont fait, eza la ba bev, eza la ba nani oyo. Ba bev bango zalaki, bo pesa bango, bango baza ko pesa nzoto. Yena ba cheri mumbaya, ba ko pesa nzoto na bango. Na ba Alexi Wechi, ba ko pesa nzoto na bango, ba okomane lokola basi na poto. Pour ba pesa bango visa. Ezalaki nango makambo dona. Ba idol wana nyoso. Ba video, ba emission ezali esika Jael Show moko aza koloba. Ba koma ki basi ya batu na poto. Bota la pe entourage ya Fali. Nati lokola ezalaki azalaka neti mwana mwasi. Bozo apati Ambrosio. Mwana mwasi. Bango tu boyebi situation na bango nenge zalaka. Tumoni yango na réseaux sociaux yango tozo lobela. Si ka a plus forte raison, est-ce que mutu lokola ba Thierry Mombaya ba Bev ba Vla, soki ba Vladi ba ngone ba koya kotika la mobali soki ba Thierry Ambrosio baza koya mibali ba komi basi bango baza banani po ba koma basi te yango mona ki Jael Show ayaki na ba réalité na ye abimisi ba vérité oyo biso tolingaka koyoka te abimisi ba réalité oyo ezalaka makasi koloba parce que contrat na ye esili. Er kontra na ya Jael esili. Batu baza koloba akende aza pe eloko te, oui aza eloko te. Mais azalaki eloko, bata oyo bozalaki na posa na ye, ifalaki bosa la business, partenariat dona, bopesi ye visa, apesi bino mafinga. Apesi bino, azoteka ne kofinga contre visa. Bomona ki kofinga na ye, ezalaki important, yango bopesa ki ye visa po afinga batu. Sika lelo tozo pesa bino challenge mususu. Bo pesa kasi liza wana asia fingi pe mingi liza wana soki liza nani afingi mingi bo pesa pe ye visa to moni ba janvier soki janvier ba fana afingi mingi bo pesa pe visa tondi mabino parce que na meni choyo ndenge tolobelaka ba sentira ba musicien tolobelaka ba entourage ba musicien ba communicateur ba musicien lelo tozo mona nani azana meilleur. Malgré qu'au finga entourage a fait rigole, malgré qu'au finga qu'au démystifier, sentir a fait rigole, les lobos au monde, la réalité est comme une bima. Quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil finit par apparaître. Les lobos au monde, moi c'est comme une bima. Bah, lukuta obo tchaki wana. Ba mascarade bo sala ki pona na na kombo yeza la ya feri ya kofiolo mide ya ba erichota na bebe ya ba inosbi bo sala ki makita po bo boma actualité na bango juste tika la Fali lelo sike komi Fali resulta ya kotika la Fali moko eza nini ekomi kofinga Fali moko akomi koyoka soni na makambu ezole kana réseaux sociaux na kombo na ye oto loba to loba te to ko loba ba vérité ango wana bino bolingaka ba vérité te mais il faut to lobela ka bino vérité po bo comprendre que na vie oyo tout se paye ici ba wera so na imba kinzembo moko na album ne oyo ya suka abaki ba kopanzana ata so bo sangani bo kopanzana fere gola pe aina royon kunga abi bo kopanzana ezalaki ba prophétie e uta ki pa roi de la forêt et qui tient la prince fait rigola lelo ba vérité ezo ba profession na ekomiko salema Fali okomiko futa makambu osalaki makambu nyoso osalaki na vie pona ko détruire batu balobaka tout ce pays ici ba okomiko futa ngo moko malembe ozomona makambu ya Josepha soki Josepha Chako ezoya makasi soki bolandi ba emission na ye bolandi ba emission ya Jael Show ezobi makaka neti ya solo makambu nyoso F victime baza kosala eza pona ko détruire batu mingi surtout pona visa Fali aza eza confirmé ke aza komema bangulu na poto
Edi Badiata, Nana Boduga, Baza, ba servo moteur, eza bat oyo fali azo utilize pona kozwa bambongo ya bangulu. Er visa bozai koloba bino bozui visa parce que az fali aza credible. Credibilité ezala kaboye. Credibilité ezala kaboye. Credibilité ya Sony. Josepha soki chako azo bimisa ba vérité. Ba vérité soki bo yokiye bo landi makambo aza koloba. Vous comprenez ma cambo belé. Vous comprenez que F victime est à place à vous alater. Ce sont des commerçants. F victime, il y a un mot fallait l'obac et orchestre était à groupe. Et à groupe bas commerçant, groupe bas frappeur, groupe bas des fois. Des groupes ouana bas F victime. Bah ne connais pas besoin d'un n'engue ma bête. Bah vérité, il faut tout l'obac vérité. Bo bébé si image ya Kofi Olomide, image ya Fere Gola, image ya Inosbi, ki baza batu mabe, miziki na bango boze ko, boza, soki ebeti, bo kolo batu jwe za mabe, o, juste pona ko onore fe Fali Pupa. Lelo, pona onere wana ya Fali, bo bébé si banzoto, ba komunikatire ya Fali, ba bébé si banzoto, ba komiko lata bakushi. Juste pona poto, pona kukumisa, nzoto na bino za ko beba. Lelo boza kufanda, ata uza kulia mapa, na mbongo ya kubebi sanzoto, uza kuyoka nenge nini. Vuvu sante kuma. Mievo nazala pembeni ya lokal, Ferigola. Mievo nazala pembeni ya lokal, Inosbi. Ke nazala pembeni ya Fali Pupa, na bebi sanzoto na nga. Mievo nazala pembeni ya Ferigola, mutu ya diamba. Mievo nazala pembeni ya Inosbi, soki nyau, mievo nazala pemene ya nani ya Kofi Olomide ke nazala pemene ya Fali Pupa na bebi sanzoto vina ngamu bimanala takabakushi. Gilmas.